Yo osala video, oloba nini ke na bacommentaire ya bafanatique na ye, baoyo bayebi Ariane Kanjinga. Ariane, yo nde fallait obata ya libala, oza bien te nabata ya libala ya mama na yo. Donc tu vois, biloko wana nyonso wana ebonso soki ekomaki aboti bana, tolonga na Poto, parce que bango na mwa baprivilège. Si ezalaki awa na Kini, ta mosu alinga abebisa éducation ya bana René. Mibali, pardon, nayebi soki aloba ndenge nini. Basi mpe, pardon, ya tope soki oloba nini. Surtout bastar, so obali star, ozalaka motema, donc akangi mpe trop. Surtout bino bato babanga babala. Ezaka te ke adivorce de mpo aza na babi ebele, aza na mbongo ebele. C'est pas ça, tu vois, c'est pas ça. Ezaka mpona bongo te. Peut-être akangi motema, akangi, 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 alembi yango, adivorce. Ezaka te mpona babien, mpo bakabola ye, bazwa boye, mpo ameme na Poto, so mpe ndenge ezaka mpona bongo ta. Parce que elle ne peut pas aussi étaler tout, mais par rapport à makambo ya alobaki, ntango mosusu René abandaki kos'occuper nde bien te, komi komaltraiter et tout et tout, nde esenge bango badivorce. So eka maltraitance, elle devrait faire comprendre son homme que voilà, makambo ozosala au début, c'était pas comme ça, c'était pas comme ça, faisons ceci po toketi na suka, topesa mokili raison. Omosi ezali mpona mbongo, ayetasi mibali ya mbongo ebele. Ah yaya. Ebele kutu mpe nayoka mpe kabota na star moko, tu vois. Si et seulement si Ariette Kanjinga abandaki kolinga mobali ne René Makondele, alingaka koma divorce te, quel que soit les problèmes, à moins que ezata mosusu cas moko grave. Bon, je sais pas aussi le problème, mais si et seulement c'est badiscussion mikie mikie, mpo na video nalandai wana, oyo ata mosusu mwa badiscussion oyo ntango mosusu. Kasi bon, je ne sais pas, nga na par rapport eloko namonaki wana, il fallait kutu René Makondela asala yango, il faut asala yango. Mais ye moko mwasi baya balongoli epa bino so wapi, je ne sais pas, batie na ndako, bamemi oso na mboka malili, etika glace ekweya, basala yango. Kasi moto lokola Ariane Kanjinga, tobanda osala nde mosala moko, asala asu te parce que abalaki et tout et tout. Voilà, ye moko adécidaki, ye moko asali bavideo indigne, ainsulte mobali na ye na nini, na baréseaux sociaux, mpo bakabwani. Mais soki olingi makambo na bino oyo bosalaka na chambre, en étant motu mo mature, en étant éducateur mo ya masse, olinga esukelaka bino mo na kati ya ndako, libanda ye bango te. Mais comment est ce que ye, après avoir badispute na bango, badiscussion, peu importe, nayebi te, oke kopublier oti na bafacebook, osali video yo moko, eza un sens te. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango, ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. congofrance.com. Merci beaucoup na bandeko nyonso balandaka biso na 3W Congo France, oyo amesana kopesa biso confiance na site na biso wana. Namoni mama bosi na biso Jojo Didikumba, moto mayele vraiment, napesi mbote koto azolanda nga na biso. Nakokosa te, bapartenaire na biso basalaka biso vraiment tozala na kati ya Congo France ve na biso ya Miss Impresse ya Lion Gaz na Gaz. Nakobosana te cordon na biso Bookson Bukasa, napesi yo mbote vraiment. Nde nalobaka, basite ya kotala yango, site oyo epesaka baactualité ya solo, site oyo ekosaka te na batitre, site oyo eza vérité wana. Moni bango, moto asimbi caméra na biso, Kendo Kenzo Mokendi vraiment, oyo asimbaka montage. Lelo tozali na kati ya caméra, malgré nini mingi azomela bakisa lokoko, opekisi bakisa lokoko, azoka te. Nabosani te, balobi bato nyonso basala na Congo France, biso esengaka vraiment mayele na mitu. Biso ezalaka te tovandi sujet, tobeti basujet mo epola, basujet moko boye so ndeni te. Tovandi na bagrande fille vraiment po tosolola vraiment. Lelo oyo tomemeli bino eza ke sujet oyo ezobetama, likambo ezobetama ke joueur oyo boyebi na nkombo ya René Makondele abalaki ndeko na biso, abala ndeko na biso ya mwasi na nkombo ya Ariette Kajinga. Lelo libala na bango eza séparé, baza ya koboyana, babomi libala, basali divorce. Yango toki tosola bandeko na biso ya basi vraiment baza vraiment na kati ya plateau, totuna vraiment: est ce que mwasi soki babali ye, nani abatelaka libala ke alinga te basala divorce? Ya mobali moto akopousse to mwasi? Bonjour. Bonjour Mona, bonjour na téléspectateurs na biso nyonso. Un grand bonjour à mon boss José Didi Dipumba depuis la France que je salue. Bango mbale fo babati ya libala. Bango mbale fo babati ya libala. Tokoya na matokosola. Bonjour. Bonjour Mouna, bonjour na ba internautes nyonso oyo bolanda Congo ya Kidarbi. J'étais encore bonjour mon boss Didi Dipumba. Sans oublier grand partenaire très très bien Tarayo. Bonjour. Merci vraiment, tozosolola vraiment na lisolo yango ekomi siko tobeta siko lisolo mingimingi ezali lisolo tozosolola boyebi joueur na biso oyo abetaka bale na mwasi ne oyo alinga alinga Ariette Kajinga. Tosolola vraiment lisolo, ndeko na nga mwasi, lelo tosolola mokanda vraiment lelo na libala. Toyebi te na libala moto abatelaka so mwasi, mobali abali mwasi na ye, nani azalaka vraiment abatela libala po ekende ti tomona moto abali ti bakoma miso moto akufi. Tomona mpe moto mosusu mpona ntango mwasi na mobali balinga, baloba yango nini? Pour les meilleurs et les pires. Mpo ani sikoyo tomonaka ekomaka libala mosusu bato babalani, ekomi oro bato baboyani, baséparation eye, ezalaka cause mwasi motu aza infidèle to mobali moto aza infidèle? Yango na répondaki ko na baprécédent dire nanga bango bale fa babatela libala. Pourquoi babatela libala wana? On dit toujours, éduquer une femme, c'est éduquer toute une nation. Donc soki oéduquer ngai na obotelo bana, na koéduquer bango, na obatela bango. Par là, je vais dire quoi? Que mwasi asimbaka ndako, mwasi asimbaka baa na chambre, cuisine et tout. Mais lorsqu'il s'agit de la fidélité soit infidélité, eza ya bango mibale, parce que si l'homme est infidèle, emema bango na séparation. Si la femme aussi est infidèle, emema bango na kati ya séparation. Parce que na part ndeko na biso ya mwasi nde tomoni lelo abomi libala na ye, aboyi libala, tokoloba ke mobali ke moto aza ndobima libanda to mwasi ye moto adécider? Mpo moto adécider babi eza mwasi moto adécider abomi nde libala, mpo asali bavideo oyo mpo otalaki, oyebaki te na tala ya bavideo asalaki na poste na kati ya Facebook. Kasi moto lokola Ariane Kanjinga, tobanda osala mosala moko, asala asu te parce que abalaki et tout et tout. Voilà, ye moko adécidaki, ye moko asali bavideo indigne, ainsulte mobali na ye na nini, na baréseaux sociaux mpo bakabwani. Mais soki olingi makambo na bino oyo bosalaka na chambre, en étant motu mo mature, en étant éducateur mo ya masse, olinga esukelaka bino mo na kati ya ndako, libanda ye bango te. Mais comment est ce que ye, après avoir badispute na bango, badiscussion, peu importe, nayebi te, oke kopublier oti na bafacebook, osali video yo moko, eza un sens te. Est ce que nakomona ke nde batango bayaka kobala ye, ezalaka batia yango na kobala motu take ya star, tomona batia yango na Facebook? Est ce que soki baza na baproblème na bango to koboyana, fa ya kaka devant public, fa ya devant Facebook, akatala yango mama wana, eza bien? Kasi makambo yango mpe eyekamusanga yango. Babalaki, obalaki, ezalaki bien, esengo na bali etu etu, bosepela na libala na bino. Sikoyo makambo ekomi. D'abord, Ariane Kajinga aza mokolo, je ne sais même pas ke na nalobaki ya mokolo ya mobali ou pas, mais aza mokolo quand même, donc elle était prête pour le mariage. Akozala mpe mokolo ya mobali to Atenga ayebi na age ya René Makondele te, te nayebi age ne te, mais nayebi kaka bamwasi na mobali. Donc na matière ya bolingo, na matière ya bolingo, bango nde bayebi azalaka te. Mais aza da mokolo, ayebi ndeni ya koentretenir foyer ti ndenge andima, parce que peut-être mpe asala bavie mpo afingama, mpe asala bavie na ye ebele ebele mpe bato bafinga ye wana. Mais mobali namonaki yango te, abalaki seke balinganaki na bolamu tout comme mpe na mabe. Mais pourquoi lorsque bayo okabwa wana, il fallait kutu René Makondela asala yango, il faut asala yango? Mais ye moko mwasi baya balongoli epa bino so wapi, je ne sais pas, batie na ndako, bamemi oso na mboka malili, etika glace ekweya. Basala. Ariette Kajinga, motu oyo aza kosala mabe, donc azongela omuka. Tosolola vraiment, ndeko na nga mwasi, vraiment awa lelo ndeko na biso ya mwasi abomi libala. Mpo na yo, conseil nini okopesa to maloba nini okoloba na ye? Ntango babalaki, ntango baya kobala ye, est ce que ezalaki mpona deux famille, famille ya Ariette Kajinga ye bakutani, famille ya René Makondele ye bakutani? Les jours bakutana wana tu bakutanaka, basala babiloko nyonso, basala, babandaka premier ezaka coutume, soki ezaka nini? Prédote. Tout wana tomona ngo na banini te. Mais lelo koboya na bango, bayeba etalango na banini, moto asala yango te, eza mobali te, mais moto asala yango mwasi. Mpo na yo, omona wana? Ntango mosusu azalaki mboka mokongo. Ndenge asali bavideo wana mpona mobali ke bakabwani, eladi biso retrouve te. Donc mpona ngai, mpona video ya bongo, naza vraiment d'accord nango te. Mais nde ndeko nanga mwasi akoloba libala mwasi te, donc batonga ndako mwasi nde boye boye boye. Mais dans d'autre part mpe, na part ya Ariette Kajinga, na koloba neti biso tozali te, tu vois, makambo oyo banda oleka libala na toyebi te et pourquoi oyo esali ete ye na mobali wana badiscute, ye asala bavideo. Donc akoki vraiment kokondamner mwasi te, so mpe ndenge nini, parce que tozalaki te na bato mosusu basi. Basupporta na bango babêtises te na libala. Mosusu eloko okotala bango, eloko moko boye etalami wana ye. Akoki kosupporte bétise na libala te, akoki kosupporte yango te, mais soki esami, fa akangaka monoko, navanda kimia, asali. Omoni mosala biso tosala oyo, tozala tokoma ovivre par rapport à bato baotala biso. Yo osala video, oloba nini ke na bacommentaire ya bafanatique na ye, baoyo bayebi Ariane Kanjinga. Ariane, yo nde falo bata ya libala, oza bien te na bata ya libala ya mama na yo. Donc tu vois, biloko wana nyonso wana ebonso soki ekomaki aboti bana, tolonga na poto, parce que bango na mwa baprivilège. Si ezalaki awa na Kini, ta mosu alinga abebisa éducation ya bana René, on ne sait jamais. Merci, tokontinue na ye mpo na yo. Omoni nyonso wana, okoloba yango. Ngai kaka namoni nde kaka video na baréponse oyo atieli bato wana, nde nasepeli nango te. Mais mpo na ngai, libala so etimi nango te, badivorsa kaka, tu vois, badivorsa kaka. Mpe dans baréalité oyo elekaki na libala na biso, tozalaki te. Donc mpo na yo, lokola Ariane Kajinga aza star, aza asalaka makambo ya télé, donc eza yango, c'est normal nakoya mpe makambo na ye. Ezaka te, non, c'est pas normal kaka soki etale nyonso na TV, tu vois. Makambo aomona eza bien te, nyonso ya yo, loko oza star, oyo etali nyonso ya yo, non. Nga naoloba mpona divorce na ye na mobali aza mutu, donc relation to esili te, donc bakata yango. Mpo na nga, naoloba kaka bongo. Merci vraiment. Tozocontinue ma na sujet na biso vraiment ya Ariette Kajinga na mobali nio babalanaki, René Makondele. Vraiment oyo aya honoré, apesa ye, donc tokobenga yango apesa ye, donc apesa ye pouvoir, mpo kozala journaliste, bato mosusu bamona yango lokola motu moko boye, bamoko ozwa bino bandumba, bango ozwa bino lokola bato boye. Mais lelo, ntango moto alongoli, alongwe makolo na poto, amonaka basi ebele na poto, amonaka makambo ebele, mais alongoli mbongo na ye, aye apesi yo, abali yo. Aza motu moko boye, faut tobeteli maboko ke eza ke ye mosusu boye. Mpo na ngai nakoloba, bon, nakoloba mobali aza mabe, nakoba mpe mwasi aza mabe, mpo toyebi te oyo ezalaki na kati wana, moni. Muna ngai nga naloba boye: omoni, kozala journaliste, chroniqueur, chroniqueuse, oyo eza nango grave te. Tozalaka traité mpe juge na bakombo nyonso. Moto so amoni biso, akoloba sans pour autant savoir oyo biso tozali, oyo ta mosusu aza pétasse, oyo asalaka boye, asalaka boye, ta mosusu mpo anini avivaka na mbongo ya nani, ya fan mo baa na poto, mwa 100 $, 200 $ na ye. Baariette Kanjinga, ba bato bakopesa badiaspora na raison, nga abenga mwa badiaspora, bapesa bango ta. Eza nango ndenge ya basi ya théâtre, plutôt basi ya télévision, na basi ya théâtre, na bachroniqueuse ya lelo, na bajournaliste ya lelo. Azalaki chantre, Ariette Kanjinga ti aki chantre, alongwe, abi te yaka na se propulsé awa, nasala makambo. Mais faut osala yango bien. Bo parmi na bachroniqueuse oyo batanga, bayokisa biso soni eke baparent na biso même na ndako bapekisa biso tosala mosala oyo. Boa parmi par rapport à bainjure na yo, parent nyonso olinga so okoti na monde, ntango mosusu mwana azalaki boye, akomi boye, ntango mosusu mwana azalaki respect, akomi impoli par rapport à bacomportement oyo. Est ce que ndenge yo mo otalaki ma ya TV, nde omonaki alobi na bafacebook, na baréseau, est ce que de deux famille bakuta? Mpo ntango bato bayo obala bino, bapesaki mbongo na famille boye, est ce que bango babomi libala na poto? Est ce que deux famille ekutani, baloba libala oyo esili boye na boye na? Yango nde likambo tu oyo nyonso. Ngai amoni commentaire wana, amoniki eza commentaire ya bafane. Bato mosusu baza pour ye, bato mosusu bacontre ye. Bon, je sais pas, bato bapour ye, ta mosusu bayebi makambo elekaki. Bana poto, famille poto ezalaki. Babalana na Kini. Babalani na Kini, bake na poto, basali nde bawumeli bongo, bazosala divorce na poto. Fe baosala yango sikoyo nde na Kini, parce que l'état na biso congolais mpe ezali, parce que baki ini awa, faut baosala divorce apo balingana ye awa. So nde toza concert, otali makambo, opesa Ariette Kajinga, okoloba nini? Nga koloba nde biso kaka mpona bainsulte na baréponse apesi bato ya bien te. Bato ozalaki na mobali, quelque soit que mabe ekomaki, bokabwani, donc okoki koetale nyonso te na télévision, biko oza star, bato fo bamona kaka vie na yo, bayeba oyo banyonso eleki na relation, non. Mais oyo nga na koloba kaka na makambo na bango to elekaki ye na mobali, biso tozali te, tu vois, eyarivaka bango na balabala, tomona yango mpe na balabala. Bakozonga na bango mpe. Oui, bakoki kozonga, bakoki kobebana. Donc eloko so esimi te, batikaka, tu vois. Nga na omona yango mabe te, parce que nazalaki te, po toyebi mpe te, mibali mpe bazala bato ya makambo ebele. A mosu atelemi eloko moko, mwasi mpe asepelai nango te, yango eboti nyonso ekomi. Est ce que eza te te ya mosusu bajoueur nde bazala bongo, mobulu ya mosusu, basi ya mosusu, makambo ebele ebele, yango atali etelinga pa moto akotala joueur, atali moto yango joueur ya mosusu, bajoueur badéplaça mpe bamboka ebele. Ya mosusu amonaki ye mosusu joueur, abengaki motu moko boya mosusu, ye ayebi to conduire moto, ye ayebaki, atali moto bibengabenga, atali pena bwakisa na ngai te, ya mosusu amoni makambo ebele. Bamakambo ebele biso tozali tozomona. Avant ya oloba likambo ebonga, oyoki biso tozalaki na présent, toyebi, olobi, tu vois. Nakoteli mpe mwasi mpe te, mobali mpe te, peut-être mwasi mpe asali mobali mpe, tu vois, biso toyebi te. C'est un peu ça. Merci mama Mukana. Nakoloba kaka nde baloba bajoueur bazalaka bandumba, bajoueur bazalaka na basi ebele. Ya mosusu Ariel Kajinga mpa monaki te boyo koza mingi, donc otaki Ariel Kajinga. Est ce que koloba te Ariel Kajinga mpa moto akotala mpe mosusu atali, ah, mobali na ngai aza mibali ebele, mobali na ngai aza boye, mobali na ngai aza boye, ya mosusu na basi ebele, tala kutu boye, tala boye, tu wana ya mosusu avanda na motema, mpo motema ya sanduku te, ebombi, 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 refoule, etali kaka te oyo eleki ebele, adéborde. Arias Kanjinga ayebaki déjà ke René Makondele ajoué. Alors ti balinganaki, eza mpo ayebaki ke René Makondele aza joué. René Makondele aza na mbongo, koboya moto ya mbongo kaka yo moko osingi oboya moto ya mbongo, esi moto akoboya mpe kaka moto ya mbongo. Te, René Makondele aza mobali liboso. Arias Kanjinga alinga ya mbongo te. Alinga mibala bato ya mbongo mpe. Eza na wana liboso te mpo olobaki baraison ke mobali akoma na banzela ni mosusu, mobali akomi akomaltraite mwasi, surtout le plan ta mosusu ya kobeta ta mosusu moralement, ya kolakise bambanda, ezalaki nouvelle mpo na ye te. Donc nde abalaki bongo. Pour moi, so na mitia la place ne, ayebaki makambo elingi ekoma, as'attendait na yango, tout comme mpe na kota mobali ayebi ke mwasi nde aza boye, amutu ate bato babengaki etu balingaki abaye bolingo bastar. Nasala ya so baémission te, babenge nde. Pardon? Ya sala ya so baémission te. Oh, eboko osala émission te nde elakisi nini? Nga azongi émission na Congo France nde kala te. Ah, mais toleka na batv mpe, tokata mpe bathéâtre, toleka lisu te, totala bafan e natalaki na théâtre moko eleka, ezalaka nango ti. Kasi joueur katiaka ye te, mambo ya misu alisimi ando osalela bwaki atielesi mosusu. On n'en disconvient pas tout cela, mais baya bastar nde Ariane Kajinga ayebani na kinde mo mpe ayebani na poto. Ntango mosusu mpe ayaki na banzela na ye, ntango mosusu mpe mobali azalaki na banzela na ye, mais cela n'empêche so oyo atrouve moninga na problème, oyo atrouve moninga na, bovandisani, bose comprendre, parce que bolinganaki. Non, voilà chéri, tosala boye, tosala boye, toza mikolo, tosala boye, tosala boye, tosala boye, elingi eza bien. Mais na place oleka na TV oyo banda n'importe quoi en plus, donc eza kaka nde pasi. Cause ya divorce vraiment ezalaka nini? Mako moto abali, atali mobali naza mamu nyonso, oyemabi te, asinye ne kaka te to divorce na biso, akema te, ah, ngai asinye na ngai na tale to divorce, nabwakisi na ngai mobali wana, toza po ntango osenga divorce, bake bakati mamu na commune boye na boye, e mosusu ye asali yango te mpona babien mpe, po ekozala mpe mosusu basinya babien. Communauté de bien. De bien. Ya mosusu atali ezala communauté de bien, moto akomi na mbongo ebele, bon, ye mpe aluki mamu ya ndenge nini. D'abord libala ezalaka. Lelo toyebi yango na poto, ezalaka bongo. Na poto ezaki mobali azobanga mwasi, mobali faut pesa mwasi respect, so osali je na okende na fundi yo boye na boye, tokaboli biloko. Voilà. Mosusu yango te. Voilà, soki sikoyo Ariette Kajinga akende na makanisa nde na oke poto, eza mpona sala mobali oyo boye, eza esika libala na bango ebanda okufa sans le savoir. Pourquoi? Ezalaka consentement ya deux personnes. Libala ya bajete eza contrat, c'est pour toute une vie. Donc lorsque je m'engage à une personne, nayebi ke moto na okende ti à la dernière soupir. Mais soki Ariette Kajinga akende na makanisi ne, bon, je ne sais pas bamakanisi na ye, soki akende na makanisi que nde na aboye mobali oso asali kaka boye na ozwa ye biloko nyonso, nde esika libala na bango ebanda kokufa. Pourquoi je dis ça? Libala eza kaka mbongo te. Libala eza considération, eza motema, eza mpo tolingani yango, tondimi. Non, voilà, tobala, nalembi komona yo mosika, toza esika moko. Si et seulement si Ariette Kanjinga abandaki kolinga mobali ne René Makondele, alingaka koma divorce te, quel que soit les problèmes, à moins que eza ta mosusu cas moko grave. Bon, je sais pas aussi le problème, mais si et seulement c'est badiscussion mike mike, mpo na video nalandai wana, oyo ata mosusu mwa badiscussion oyo ntango mosusu, kasi bon, je ne sais pas, nga na par rapport eloko namonaki, parce que elle ne peut pas aussi étaler tout, mais par rapport à makambo ye alobaki, ntango mosusu René abandaki kosokipe nde bien te, komi komaltraité et tout, nde esenge bango badivorce. So eka maltraitance, elle devrait faire comprendre son homme que voilà, makambo ozosala au début, c'était pas comme ça, c'était pas comme ça, faisons ceci mpo toketi na suka, topesa mokili raison, mpo bato mpe balobaki nde babalani bongo, balinga bandima te. Voilà, toi na raison, bato baloba ebongo, donc c'est elle nde akomaki na. Tozocontinue ma sujet vraiment, sujet vraiment nayebi vraiment bato poto ebele baotala biso, vraiment nayebi bokotia bacommentaire, bokoloba bino welaka koloba makambo boye, toloba yango aza star, bango mibale ba bastar. Ye aza mobeti bale, ye kote azalaki journaliste, azalaki chroniqueur ya mwa ando présente bémission. Donc komona boye, biso kolinga te baséparation mwa boye esalama. Biso oza bato ya TV, biso opesaka éducation, opesaka conseil, kaba éducateur ya masse. Toke tokoyo badictateur ya masse, tokolinga te baséparation, tokolinga boye. Ntango ndeko na biso abalaki, tokobeta maboko, abalaki, yaki atiki mosusu, alongoli biso soni, atiki bamisusu babunda lisusu na komba oyo eza komba milangi. Bato baniataka, bato bafingaka bango, batiele, bato basalaka boye, bandumba, bato basalaka boye. Ntango yo okeye, so okeye, ndeko na biso mwasi, est ce que sere na biso toyebi oyo vraiment asali yango te? Mpe mosusu bakomi na poto, amoni mosusu bakotikele babienfait na ye, to mosusu bakokabola, mosusu batali bakomi na mbongo ebele boye na boye, akotisaka boye, akotisa po joueur akotisaka mbongo ebele, atali ah, mobali nango mosusu compte boye, compte boye, abi te, nabaluki na mbete shita nsima, naboya ye mpo mosusu ekokotela ngo mbongo bampango wande boye. Bon, Mouga, merci pour la question. Nazongi sur la décoration, mwasi nde auta olobaki mwasi akangaka motema, quelque soit baproblème, quelque soit badispute na mobali, bakangaka motema. Oui, okoki okanga motema parce que aboyeka mama teka na debika ya mariage, azwaki mpe temps, azwaki temps, bavandi. Est ce que yo ozalaki na libala wana na ndako na bango? Parce que badispute ebanda kozala, ezanga te, ebanda kozala, akangaki mpe motema. Tina omoni atiki eke bakomi ti na divorce wana, oyebi ndenge koleka te. Okoki kaka kokondane kaka mwasi te, faut tala mpe mobali, parce que mibali bazala makambo ebele basala. Kobala star eza blague te, mwasi ya star eza blague te, parce que misa bato tu ezala likolo ya star. Eza bafilme mosusu mpe batata bastar bango moko, omona fozala motema monene. Ntango deja obali star, bazala motema monene. Ye mpe atikaki kaka libala wana kaka boye te, mbama moko akangai motema, oyo arrive toyebi te, tu vois, parce que libala ememaka maladi, bamakambo ememaka mpe liwa, tu vois. Makambo ekoki oya, okangaka motema, tension, estomac ezalaka mpe wana. Omona amoni makambo ebele, libala na biso tozalaki te, peut-être akoma ya bamaladi moko boye, okoki mpe na hôpital, docteur mpo libala ofo tika, peut-être vu ya makambo mobali osala, bakoki mpe etika libala, opo ozala bien, oza envie ogarde bomoi na yo, fo tika, bodivorce. Babiso tozalaki wana. Donc mpo na yo, seke René Makonde alukaka FKG na basolola, donc FKG nani na raison? Ali, mpo na ngai ali na raison, mpo na ngai ali na raison. Osala te kaka mpo na kimwasi? Te, mpo na kimwasi te, ali na raison, parce que mibali, pardon, nayebi te soki aloba nde nini. Basi mpe, pardon, ya tope soki oloba nini. Surtout bastar, so obali star, ozalaka motema, donc akangi mpe trop. Surtout bino bato babanga babala. Eza kaka te ke adivorce de po aza na babi ebele, aza na mbongo ebele, c'est pas ça, tu vois, c'est pas ça. Eza kaka mpona bongo te. Peut-être akangi motema, akangi, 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 alembi yango, adivorce. Eza kaka te mpona babien, mpo bakabola ye, bazwa boye, mpo ameme na poto, so mpe ndenge, eza kaka mpona bongo ta. Est ce que yo ndenge omona, les deux familles bakondima ke bata bango bandimi na bango ni? Est ce que deux familles bakondima boyaka libala na bango? Mais so esimbi te, bondimaka neti nga mwasi so na bonanga, soki abondima te, bino boforce. Pendant yo kati na baotala te, mobali nanga kaka mbongo boye na boye. Nga na boye ya mosusu, nga namona eloko moko boye ekokomemaka na liwa, nga na boye yango, bino bondimela kaka mpo mobali na mbongo. Ezala te, eza nga nde nana libala, bino te. Yo koyesa René Makonde nini alando na minute koyesa? Bon, wana oyese na suka. Na suka. Merci vraiment, tozocontinue vraiment. Nini nayebisaka bino, Congo France, chaîne moko ya kolanda. Namoni bapartenaire na biso mpe na biso ya Miss Impresse, alors gaz na gaz, nakobosana te cordon na biso Bookson Bukas. Nde alobaka kaka espace oyo vraiment toza kitoko, vraiment eza babenga yango London Flex. London Flex, espace ya kitoko vraiment nde tovandi ya vraiment. Soki olingi olia taba, olingi olia soso, olingi olia babiloko nyonso boliaka na poto wana, so mwana poto oyino kaka a na London Flex, ezango mosika te. Babengaka soki na baka yawa, otuni kaka, ozuka kaka, ozoluka kaka flat moko ezala awa. Flat yango ezalaka na nkombo nango Appoint. Soki hotel Appoint, mbala moko bakolakisa mo London Flex, olia kitoko, masanga kitoko awa. So okoti donc poto, mbala moko omoni okomi na poto. London Flex, place ya kitoko vraiment. Mokana tozocontinue vraiment. Mpo na yo, soki okoloba na René Makonde nini, Ariette Kazingani, po toshite na biso? D'abord, merci encore une fois. Donc mpo na wana tuno, non, mpo na yo, mwasi moto asali mabe to mobali? Ah, na kati na bango, bango bayeba na faute, mais vu que c'est la femme nde entretien na ndako, komikitisa. Mais ezalaka bongo te, e bakitaka kaka, kobukana te, bakitaka kaka mpo so ota okembeka na te. Kasi ezalaki yo ongo oleka na TV te, ongo mikitisaka. Te, so ezalaki neti nga boye, ah, kolekaka TV po ani ka nde tobandaka, nde tosista yango. Ntango mosusu bato balinga baapprendre yango après ke tokabwana, voilà, tokabwana et tout. Bakitaka, oui, mais so mpe buzoba eleki, yaya, motema yaka motema. Kasi toboyi te, motema te. Motema okiti, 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 mais so eleki. Tellement. Mwa buzoba soki eleki, kasi topanzi te, topanza soko na ndenge na biso. Nga naboyi na nga bato bayeba, naboyi na nga ta mosusu Nicosette Yanfu ayeba nango. Oui, c'est ça yango. Pourquoi bacondamner yango? Likambo azocondamner yango na pourquoi pas René Makonde pasali video mpo ani? René Makonde ayaki na forfait te, na ndimi te. René Makonde atala bayaki ne mpe moto awabi asala ne bavideo, akosala mpe video. Kasi yango nalobi ti alakisi d'abord de un maturité na ye, azalaki mature. Pourquoi akende akobala? Aza responsable ya baacte na ye ndenge andimaki. Yokanzi René Makonde akende obala Ariet Kanjinga, afingama ye te, ata na baentourage afingamaki, atiolamaki, mais andimaki. Pourquoi? Il tenait à sa femme. Et sikoyo makambo ngo esimbi nango te. Amoni ntango mosusu naleki na TV, bato le même bato bayebisi balobela yanga wana na opesa bango raison tema basi te kaka bazalaka. Donc aloba ne kaka nayebi te, babakisa bavie buzz to code, je ne sais pas moi. Donc voilà, na répondre sur la question na ma na répondre fo na saluer mon boss José Didi Dipumba depuis la France. Comme vous, ça n'existe pas. Ça n'existe pas. Nicosette Yanfou, copine privée, criminelle de crimes. Yo Zalakawa. Fabrice Bongo, Babi Kalate, Toze la maxi single na yo. Biso nyoso bana Kin, bana Congo, bana Congo, France, toko soutenir yo. Conseil kopesa na Ariette? Conseil na kopesa na Ariette Kanjinga na couple na bango na mobali ne René Makondele. So bolingo eza, bozongana. Nde bakomi ezala bongo na So bolingo eza, rien n'est plus fort que l'amour, rien n'est plus fort, l'amour vrai existe. So bolingo eza, parce que balingana na motema. Take mwasi, natuna no question elinga, natuna o même soki ekochape bongo. Take mwasi ozala sa divorce, aleki na TV talent, alobi so libala mosusu eyeli, asa kota bala lisusu. Yango nde sikoyo likambo, yango nde vraiment, parce que nos mentalités sont différentes. Bon, et mpe destin na ye te ya rien kanjinga. Ntango mosusu mpe mobali nde mosusu akobala ye azali, je ne sais pas moi. Mais une fois da makambo ebimi, elokwa mwasi mo bayebi kaka ndumba. Est-ce que oyebi René Makondela babala Ariette Kanjinga, azala na mwasi bababala? Kasi René Makonde na Ariette Kanjinga bande ya moto. Pourquoi René ya mobali, Ariette ya mwasi? Aza mobali, Ariette ya mwasi, mais est-ce que oyebi so yazonga na esuka mwasi ana kala po epousse adivorce? Kasi likambo yango na oloba, yango na obi. Okoki okotelaka ye bongo te, oza trop parti mpa mobali. Ndenge na komona po mobali alatala déjà na mwasi nde mama bana na ye, kaka bali ye a combien de fois mpe bakoki mpe kozonga na mama bana. Un jour mama bana mpe na pota atiaki ye chaud, amenace yango. Kasi te. Supporte nde babeti te, amona ye mwasi ya libala ale bazongi mosusu azali mama bana, supporte te, yango badivorce. Moi, je n'en disconviens pas. Yango nayebi so quel que soit les problèmes, nayebi gravité ya likambo ezalaki na kati na bango te. Moi, je condamne la femme. Pourquoi? En fait, abimisi foyer na ye, c'est ça le problème. C'est moi parce qu'abimisi. Abimisi foyer na ye, asali video, abimi d'abord immature par rapport à likambo wana. Peu importe. Alors nani René Makomda ayaki na mwasi, tosala la différence au moins mobali banda monte. La raison pour laquelle on dit tous, nous disons que mwasi asamba, mobali asamba. Tomoni muna akosala kindumba, tambo tobike mo mobali alinga, mais soki osali kaka kindumba, bali mingi baose méfier na yo, tu vois. Donc par rapport eloko wana, côté mosusu wana, mona aodimine bachance na ye. Asala ndumba, ezala mingi mingi te, nzongo te. Aondimine par rapport à bato mponga na obale te. Nga mpenza, surtout nga ko déjà abota mpe aza na mwasi na ye, mpo na nga mpenza, mpona obala mobala bongo na kokala nga. Sikoyo ya ndimi. Libala bongo ezala balibala moko ya baproblème. Mais ye sikoyo andima, ayebaki. Tiko te. Oh. Tiko calme te. Oui. Kaka bakomba ya libala. Soki oyebaki elingi eza bongo, libala nyonso na barose bongo, eza mpe na bepine nango. Naboyi te, yo soko okokotelaka kaka mobali te po alongola biso mwasi omona. Nga nazwi parti pris ya mutu te, mais vu que c'est la femme, non. Est ce que lelo vraiment toke tosola nanu moke? Vraiment toyebi na biso bato ebele balanda biso na kati ya Congo France nde botalaka site na biso ya kitoko, ma site oyo epesaka bino baactualité ya solo. Nakobosana te Aridia na Demidie, kotala basi ya kitoko toza na bango. Vraiment biso Congo France olobaka eza motu, eza mayele. Ntango omona bos na biso asa baanalyse mwa ya kitoko, esengaka bato ya mayele. Omona Moïse Katumba, Moïse Katumbu, Kenzo yango wana te, Moïse Katumba, ntango asala vraiment baanalyse ya kitoko, esengaka bamata mayele baza na kati ya Congo France, bato ya mbongo mpe bazalaka na kati ya Congo France. Omona basere na biso, komona bango kitoko, basuki mengela, omona bango bapemba kitoko, balèvre kitoko, esengaka bato ya mbongo bazala na Congo France. Biso ezalaka te bato moko boye tondo osenga, tondo obondela, we yo boye epesa biso te. Biso na kati ya Congo France ezalaka mosala, osololi, basololi yo. Oto osenga te. Ah, biso osengaka nde yo nde benga tosolola yo, osali mwa gene ndenge ezalaka ndeti bave na biso basolola. Angola. Omwa basere na nga, bamama na biso kaka Malolo Loris da Congolia, mama sociale, mama soki asololi vraimen asololi Malolo, mama Emili Nzema motema tous pepele ya mbetolo. Tala bamama boye vraimen bazala na bamona vraimen apesa mona conseil, ocomprendre vraimen bave nanga arja na moto azoya vraimen na conteneur ya biloko plein, bayi mwana poto solo somba na kin tonga na kin nde na arja na tonga ezalaka kitoko. Tozokontinue kosola lelo, bomona te ndenge tozokende. Bajournaliste nga mpona bajournaliste ebele basala divorce nde bookende ezala lelo bokoma ete bajour bando bango bala bino bando tala, ah, ya linga meme na poto ya linga asalaka boye, bando boya bino ebebisa no marché te. Moto na moto ala ndenge na ye, moto moto ala comportement na ye, moto na moto donc ayebi na mema vie na ye. Mibali mpe baetudia biso parce que bayakaka mama teke abali yo mama. Non, tolinganaka ata tokosa mwa ntango moke mpe tobali, mais obaya koétudie fille aza matérialiste, fille aza boye, fo boye, fo boye, fo boye. Ntango moi mobali abali yo, seke moi mpelaki ça va, po babala mwasi mpo na libela, babala mpona bablague te. Ndeti yo bomo aza libala combien fois na poto? Non, nga naboma nanga te. Na Belgique? Non, naboma te. Na France? Na Gabon? Non, naboma te. Mais bazala ebele bakotakota. Tokontinue kosola vraiment, omona te bino mo nde bookende aliro, bookendele oyo vraiment aliro, bookendele oyo omona te eboma bino ke mapacope na bino mwa moto yanga baloba tali e nabala fille amutaki to akomela nga poto vraiment e asene minene. Sikoyo namoni neti na point wana, neti nga na part nanga na Cordis Mukala nde nazalaka boye, no nafuta. Neti yokota western nyonso. Sikoyo nde nakota western, no nafuta nanga billet te naki États-Unis. Western nyonso kota, omwa moto ya States atindi, moto ya Belgique atindi, mais bakombo eza différent. Bakombo mosoka o Jean Pierre. Oh, Fabrice Bongo. Kasi ya bakombo nyonso ya mibali no baatinda tinda tinda tinda. Te, mibali na nga te, te ya nango question bongo te. Neti nga boye, no nafuta nanga bien naki France te, no nafuta te naki États-Unis, au Canada. Bango nde batala nga, bayaka, nabenga bango te. Nyonso baya bakotaka, tosalaka. Te, tosala bongo te. Moto alinga se positionne na oyebisa yo so nazo occuper, je te dis voilà, je suis comme ça, je suis comme ça. Yosalaka video ya maa sokola sokola te? Eh, tala muna kandi naza nango na naturel, oyebaka siko kandi naa nanga boye, kokanda te. So omoni nga na TV nde omoni nga batango yo omona alongusu te, nakande nanga boye, nasala video wana poani te. So oza na besoin nango, oya na. Bato baoluka nde oza boye, atala naturel. Tozongi na lisolo na biso, omona te boye vraiment ezalaki ambiance émission ko tosololaka boye nde ezalaka kitoko. Ambiance émission yango esengaka boye. Oyo eza Congo France, eza palin, bato batalaka ebele, bajournaliste ya minene balekaleka boyebi na kati ya Congo France. Esenga fo tosola nde basa kitoko boye vraiment bosoutenir bango na kati ya Congo France. Elia makila biso oyo ezalaka makambo so osali mosala no bien pepo ndeti Sara Mazai na pesi yo mbote vraiment. Kala mingi te na kati ya France wana, boss na biso asala na émission, bato bacomprendre Sara Ramazani. Check, tocontinue na biso. Omona te alire tookendele boye, bajournaliste ebele nayebi ya basi babala, baboma mabala, mosusu mpe babala, bavandaka mabala na bango. Majorité eza plus nde olobi bato baoboma mabala. Eloko nyonso tosalaka eza d'abord kati na biso, c'est notre intérieur. Ntina olinga nalia fufu seke eza consentement nanga nalinga nasala yango. Ça veut dire quoi? Baéducation na biso c'est diffère, nos éducations c'est diffère. Ena moto mosusu oza na kindumba nde eza ine na makila, kobukana te, mais soki omoni sikoyo koexploite yango tai na TV, ntango aya na TV. Est ce que mpe eza moto aza mposa bala motu abina asepelana na ye te, mabali ye mpo na mbongo, asepela na ye mpo na mbongo, atali aza na mbongo, abina bali ye? Oui. Est ce yango ye te na libala ndeko na biso atali kaka te, ayaki na mbongo? Mosusu mpe motu mosusu akobala mpe abali, amoni ah nga amoni. Omosi ezali mpona mbongo ko ayetasi na biso mibali ya mbongo ebele. Ah ya. Pele kutu mpe nayoka mpe kabota na star moko, tu vois. Likambo te. Wapena nandimi te pena ozwa mibala mbongo, eza ke esimbi te libwa mabeka nde mpona video na bainsulte oyo atie wana na video wana, mabeka nde yango wana, tu vois. Po tokabwana na biso na bato balandi yo na kati ya Congo France, bato ebele bakolanda yo vraiment. Conseil, un mot na yo suka na badédicace oyo tokabwana na biso. Mpo na ngai, na libala bakangaka toujours motema, quelque soit babêtise, quelque soit so mpe ndeni. Tant déjà moto abali yo, honore yo, a changé état civil na yo, donc tu vois, a changé tout, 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 tout. Bakangaka motema, quelque soit osala babêtise, bapetite chéri bazanga na bango te. Omoni, bakangaka motema parce que déjà obali, il faut kokanga motema. Bamama biso mpe bakangaka mitema po bakolisa mpe biso tokoma baboye, bavandaka, bakanga mitema, babêtise ezangaka te na libala, ezalaka kaka. Kota mobali mpe, mibali mpe, bino mpe, so obali mwasi no, fo oyeba nde warespecte mwasi na yo. Quelque soit babêtises nde osali yango en cachette, ayeba te ke nasala boye, nasala boye. Donc kolinga te mwasi ayeba, parce que ntango ayeba, ekoblesse mpe yango nde ecréa bamakambo ebele ebele. Voir. Bambote na yo, badédicace, bato ebele baalanda. On a fait mbote na Ivete Kundi, la grande armée de l'Hollande, sans oublier Aziz Abebo Kundi, ma maman chérie, Marie-Claire Rodokoko, Pasteur Sodokoko, bagros bisous, Chaline Soko, Tina Mbia, bagros bisous. Numéro ya contact, bato ebele baolanda Congo France, bakobenga. Oyo nyonso na besoin contacte nga, nga na 743 99 56 27 780. So atali na émission ya Congo France te. Omona ngo kaka. Merci vraiment, Christian Vivema. Basa kitoko ma boye esenga na Congo France ya te. Basi mosusu bokomona basite mosusu. Akoloba te. Akoloba ne te. Eko toza époque ya bakojana, so bakojana te, baba o gradam vraiment bakojana ya bango. Bato ya site wana nde bakojana emona wana. Bato balandaki oyo na kati ya Congo France, conseil na mobali, conseil na mwasi. Et non, bah non, on a conseil. Merci mon nom d'abord na yo de m'avoir reçu. Nous pesons un peu sous par. Ah, musicien na biso mo bayemba. Nga mpe montere azosenga libanga, tosala mosala. Musicien na biso mo bayemba abi nayebi nazosala mabe, mbongo eza bolingo te. Nayebi nazosala mabe, me nayebi kolinga te. Namemo wapi ye mpolinga nga nalako nini ye Ariette na nga na memo na mapeka mama, olingi nini ye bebe, olingi nini ye? Soki mpe bambongo e bapesa, soki mpo olingi bilamba nasomba bebe, balobi olela TV, nazongiso na TV. Donc je ne sais pas, mbongo ya bolingo te nde conscient nanga uti oloba mbongo eza bolingo, c'est autre chose en fait. L'amour, c'est autre chose. Donc ce sont des cas un peu compliqués, pertinents, difficiles même, mais boyeba kaka mpo na nga ovivre bien na partenaire na yo, na mobali to mwasi na yo, bo se comprendre. Rien que la compréhension, si et seulement si l'amour vrai existait entre vous deux, na sûr certaine que divorce wana esama su te. Nayebi ke rien tika koyokisa biso soni te. Wasere na biso la grande H oumela makambo okomeli nokunga na botami te. Je dis merci et bonjour au boss José Didi Dipumba. Je dis bonjour, merci à Fabrice Mbongo. Il n'y a pas des comme toi, vraiment. Théo, pas d'insister, il n'y a pas des comme toi depuis les ISA. Donc, Takara yo. J'aime trop quand on soit na air tout, hein, tu sais. C'est la maxi single. C'est pour bientôt, en septembre, ah, le 1er septembre, à mon grand frère chéri Gili Odia Mwanza. Kongolo, ah, ya nanga papa confort, pa bifri, pa Gilis. Je dis aussi, pour la bateau, non, so balingi ko so ba téléphone, ba accessoire, maison Ngadi. Maison Ngadi, juste en face à terrain Mambega, na commune Ndjili, wana maison Ngadi, zana ya Ngadi, ya Mbaba. Tu es ici. Merci à toi, mon formateur par excellence, Mona, ba caméraman, nga nyonso, c'est Kenzo Kendi. Ah, donc Kenzo Mukendi, babi olinga kepi. Olinga mingi bakepi ya jaune ne mona polo na yo. Donc tika kepi eza bien te mpo moi eza te mikolo oyo. Ah, Nicosette Yanfu, babi double star, chroniqueuse nanga moya makasi na lemba. Merci à toute la famille Monde, toute la famille Congo, mon président Herman Kassongo, Bezer Molimo depuis le Canada, Maman CC Brunel Bilama. Olingano. Merci na bandeko nyonso balandaka biso na kati ya Congo France. Na ebisaka bino site moko etikala bongo, tosoli ma topartage na bandeko na biso ya basi. Esengi ti tosola bandeko na biso ya basi. Merci na bandeko nyonso bazalaki vraiment awa, vraiment bazolanda biso. Kombo tozala, kombo esalaka bien vraiment. Nayebisaka bino Congo France, site ya kotala bato omona basi ya kitoko wapi, malgré biso kaka ngambu na groupe na biso ozala ngambu naza mwa sérieux. Omona ya koto Guilin, koto omona ebeye na kojana, omona koto Kema. Donc vraiment na kati ya Congo France, nakobosa te, j'espère mpona na kati ya bandi ndenge ezalaka kaka. Merci bapartenaire na biso balandaka oyo, bapartenaire ya mbongo na biso wana koma sponsor émission. Obengaka nga na numéro bakisha ah, vraiment obenga, tosololi, tondozwaka. Bafoto ezoleka bana nasala effort na famille, nakosala effort ya famille ya mobali ya ozala na biso ekokokangola motema te. Oyo toluka tota mona alakata papa kosola ne to mama na bango kosola ne, soit nakoluka vraiment na famille na bango makondi ezali est divorce wana soit na kobenga kala mingi na kokomprendre makambo nyonso koleka vraiment kaka na Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko.